Bonjour, mbote na biso. Pona mokolo kitoko lisusu nzambe apesi biso tolingi ko eleve nzambe na biso, nzambe aza malamu. Parce que kolala kolamuka tozali reconnaître pa na nzambe pe ko tonda ye na nyonso oyo azali. Yango bandeko nyonso nalingi ete na bandeko oyo bazwi lisusu ngolo ya kolanda biso na bandeko nano bazali prete kobana koyebisa ndeko ke programme na biso ebandi. Ba oyo bazali ya kolala lamusa bango programme na biso ebandi parce que 11h ebeti. Yango tozokota na programme na biso afin ko adorer pe ko glorifier Nzambe. Je crois eza moment oya culte tozali kona ko célébrer Nzambe na biso na bandako na biso bisika ezwami biso parce que to comprendre une chose que oyo aza na Saint-Esprit kati na ye aza adorateur aza adoratrice esika ezwami ye. Lelo oyo tozwami na bandako na biso tolingi kopambola Nzambe na nyonso. Tokangi miso na biso pe kobana kobanda moma na biso oyo tolingi kokota. Tobondeli. Seigneur Dieu, Père de gloire, oza Nzambe malamu. Kombo na yo yawe Nzambe ekomisama lisusu na ntongo na lelo oyo. Kombo na yo ezala exalté, kombo na yo ezala glorifié. Tolingi Nzambe na biso ko honore yo na ntongo oyo. Parce que mokonzi Nzambe toyebi te yo oza Nzambe oza na bomoi. Yo zali kotalisa ete biso tozali expression ya we Nzambe. Parce que mpema oyo pesi biso Nzambe gratuitement ya we Nzambe. Yango ezali kotalisa ete nous avons un Dieu vivant. Papa na nkembo zwana wesusu nkembo na mama oyo. Oyo tokoluka Nzambe ko eleve nkombo na yo ko adore yo cher Saint-Esprit tozali na mposa na yo assistance na yo kati na biso. Afin que nyonso ekobana kosala biso elongo na bandeko nyonso oyo tozali bango en communion kouta na bandako afin que lokumu Nzambe ezonga epa na yo. Na nyonso mokonzi nkembo lokumu masanzoli ebana kozonga epa na yo. Père de gloire, na bondeli na nkombo na Yesu Kristo moma oyo ezali moma vraiment précieux accordé biso, ezali moma moko ya Nzambe spécial ya Nzambe tozwi epa na yo. Nous sommes des privilégiés ya Nzambe po tozwa journée oyo. Tosalaki effort moko te ya Nzambe me mokonzi Nzambe na faveur na yo Nzambe otalisi kati na biso na miséricorde na yo Nzambe oleki ko renouveler lisusu Nzambe kati na bomoi na biso. Yawe zwa na nkembo zwa na lokumu masanzoli nyonso ezonga Nzambe na trône Nzambe ya gloire na yo nkolo. Pambolama na yo yawe Nzambe na nyonso kumisama na yo parce que ozali Nzambe malamu na nkombo na Yesu Kristo oyo azali nkolo mokonzi pe mobikisi na biso. Amen. Bien-aimé dans le Seigneur, Nzambe na biso aza malamu. Nzambe na biso aza malamu parce que to bongami lisusu po toyoka maloba na Nzambe me tolingi ko adorer Nzambe na biso, tolingi koyimbela Nzambe na biso na banzete Nzambe ndenge makomi elobi ete ye avandi na louange pe na adoration oyo ezali kouta na peuple na ye. Yahweh, Yahweh salam, Yahweh salam lolenge nayo. Oh Yahweh, Yahweh, Yahweh salam.
Nzambe nanga zakosala Yahweh yobongi na lokumu Nzambe nanga zakosala Nzambe nanga zakosala Yahweh yobongi na lokumu Nzambe nanga zaelonga Nzambe nanga zaelonga Yahweh yobongi na lokumu Ozawanga nazalisewa yo Ozawanga nazalisewa yo Yahweh yobongi na lokumu Osananga ezana mona yo Osananga ezana mona yo Natundi na posa komona yo Yesu Yahweh yobongi na lokumu Osananga ezana yoka yo Osananga ezana yoka yo Yesu Yahweh yobongi na lokumu Yangana yo ekosuka awate Yangana yo ekosuka awate Nakota na lola Yahweh elongananga yokumama Yahweh bikamwananga yokumama Yahweh nakatya bomoinanga kumama lele nakatya motema nanga kumama lele onazana nzambe mosusu te kaka yo yaya nazana ndeko mosusu te kaka yo yaya olike motema nanga kumama lele nzambe bomoi nanga kumama lele Yahweh yokumama Yahweh yokumama nakabeli yo motema nanga yaya yambalo lenge nanga Yahweh yokumama Yesu okumama na yo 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 Kolo Yesu kumama Yahweh nanga Eba Kolo Yesu kumama Yahweh Kolo kumama na tongo ya lelo kumama Yahweh nanga kumama Kolo Yesu kumama Yahweh Kolo kumama topesa yo nini kumama Yahweh nanga kumama Kolo Yesu kumama Yahweh Kolo kumama mokeli na nyonso kumama Yahweh nanga kumama Kolo Yesu kumama Yahweh Kolo kumama elikia basanto kumama Yahweh nanga kumama Kolo Yesu kumama Yahweh kumama Yahweh Yahweh kumama elonga na biso kumama Yahweh kumama ozali kosala kumama Yahweh kumama ekosi na Yuda kumama Yahweh kumama ona na Nzambe kumama Yahweh kumama esengwa mitema kumama Yahweh kumama lolendo na ngai kumama Yahweh kumama Yahweh kumama Kolo Yesu kumama Yahweh nanga Kolo Yesu kumama Yahweh nanga Kolo kumama na tongo ya lelo kumama Yahweh nanga Kolo Yesu kumama Yahweh Kolo kumama mokeli malamu kumama Yahweh nanga Kolo
kumama Yahweh, Yahweh kumama lisekwa na ngai kumama Yahweh, Yahweh kumama ozali malamu kumama Yahweh, Yahweh kumama na tongo ya lelo kumama Yahweh, Yahweh kumama oh Yahweh oh Yahweh kumama oh Yahweh kumama oh Yahweh kumama oh Yahweh kumama Yahweh nanga kumama Yahweh oh Yahweh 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 kumama Yahweh kumama Yahweh kumama na yo Yesu kote yo zanzambe. Merci Dieu, Père de gloire. Zambe malamu. Na lelo to netoli lisusu kombo na yo. Kombo eleki likolo ya ba kombo nyonso. Eza kombo esalisi mabota ebele na tongo na lelo. Nzambe na Israel. Oza nzambe olobaka. Na tango tolingi koyoka yo lisusu koloba kati na bomo ina biso. Poteza na nzambe moko te alobaka na ba oya ye. Maloba na yo yango epesaka nguya. Maloba na yo etelemisaka. Maloba na yo epesaka makasi. Maloba na yo elakisaka nzela. Toye liboso na yo Yesu na moma oyo. Tolingi koyoka yo koloba na tina na bomo ina biso. Poteza kaka yondo yebi bafi na biso. Merci Jésus. Tika liloba na yo ekita na kati ya mitema na biso. Esala ya minene pesa kimia epuka nkolo etelemisa mokonzi na nguya. Kote yo zanzambe. Ozanzambe malamu. Ozanzambe malamu. Merci Jésus. Kombona yo ekomisama, kombona yo sanzoma. Cher Saint-Esprit, esika mabota na yo nyonso bazwami Yesu. Tolingi ose manifester lisusu puissamment na mama oyo afin que yawe nzambe. Parole na yo nkolo tokoyoka nzambe. Yango mokonzi nzambe ezala partager droitement yawe nzambe. Kembo ezonge pa na yo. Lokumu masanzoli na nkombo na Yesu Kristo. Merci Jésus. Amen. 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 Gloire à Dieu. Nzambe azamalamu. Bien-aimé. Na mama kitoko yo tozwi lisusu liboso na nzambe. Na banzi evandio to ezwami yo na ndako kuna. Eza privilege monene. Po ngai na yo tomonana ngai na yo totala na lisusu pe ngolu oyo ya koyoka susu mongongo na nzambe à travers instrument oyo ye a bongisi na mokona lelo oyo. C'est vrai que nous sommes des serviteurs, c'est-à-dire esclaves na nkolo. Tozali kosala mosala bobele pona lokumu na nzambe. Tozali ba serviteurs les uns envers les autres, c'est-à-dire tous les serviteurs aux nzambe a tindi. Nango moment ya ko partager parole na lingi au préparer Bible na yo parce que c'est vraiment important qu'on a la Bible na yo afin que ba passage nyonso to ko na ko méditer na ntongo na lelo oyo yo ozala aussi vraiment à la page to Hollanda et si que zali yo. Lelo toko partager lo comment ko eza vraiment mutuya ezali eloko oyo na ebite kosunga bomo na yo na ebite za eloko moko oyo je sais que le Saint-Esprit akobana kopesa isu makasi après avoir koyoka message oyo parce que ezali message oyo ezali pona yo ezali message oyo aussi le Saint-Esprit alobeli ngai. C'est-à-dire, on y a sorti que le Bapona n'andela mumbunae, n'andela serviteur na izali pona ko bénir le peuple de Dieu. Yango thème toko partager les lots. Isa vraiment ndenge na utai ko lobete ezali ya motu ya c'est-à-dire ezali vraiment capital pona bomoy yangai na yo. Toko partager na livre. Toko partager na livre il y a un roi. Donc, on partage un livre Un roi. La banzi na lingo luka na Bible na yo na Un roi. Un roi
chapitre 17. 1 Roi chapitre 17. Et pas yop tokotanga malobana nzambe. Alors nalingi natalisa yo que toko parler chapitre 17 nyonso. Tokotanga onyoso te. Quelques versets toko ko soutirer. Mais à texte nyonso ozana tango. Évidemment kozana tango parce que tozana bandako. Ya ko méditer malobana nzambe. Tokotanga chapitre 17 nyonso. Pardon tokotanga ngote mais esingilio méditer nandako. Awa tokotanga quelques versets. Et puis chapitre 18. Dans Matthieu na biso. Tozana ngona chapitre 17 et puis chapitre 18. Mais nalingi déjà le lengo fongoli na 1 Roi chapitre 17. Tokotanga seulement je crois 7 versets awa. 1 Roi chapitre 17 à partir du premier verset. Tuzolanda na ba Bible na biso version ozanango okolanda ngo. Eli les Tishbites, l'un des habitants de Galade, dit à Akab, l'Éternel est vivant, le Dieu d'Israël dont je suis le serviteur. Il n'y aura ces années-ci ni rosée ni pluie, sinon à ma parole. Et la parole de l'Éternel fut adressée à Élie en ces mots. Pars d'ici, dirige-toi vers l'Orient et cache-toi près du torrent de Kérit qui est en face du Jourdain. Tu boiras de l'eau du torrent et j'ai ordonné au corbeau de te nourrir là. Il partit et fit selon la parole de l'Éternel, et il alla s'établir près du torrent de Kérit, qui est en face du Jourdain. Les corbeaux lui apportaient du pain et de la viande le matin, et du pain et de la viande le soir. Il buvait de l'eau du torrent. Mais au bout d'un certain temps, le torrent fut à sec, car il n'était pas point tombé de pluie dans le pays. Amen. Amen. Bien-aimé, texte oyo, eza texte moko vraiment ezali riche pona bomo ina biso ba chrétien, texte moko oyo ekobana ko motiver biso na ntongo na lelo oyo. Et awa na contexte totangi tozali komona y a un problème na kati na Israël. Alors na kati na problème oyo ezali koluka des gens oyo bakoki ko s'élever ko telema afin que koloba. Alors tozomona awa chapitre 17 soto tangiango nyonso na chapitre 17 tokomona lolenge nzambe azali kotinda serviteur na ye Eli. Et na chapitre 18 ekosala ke tango kobanda komedite yango okomona kuna maintenant les œuvres misala o ezali kokokisama à travers serviteur na nzambe Eli. C'est-à-dire ba manifestation komona loboko na nzambe, grandeur na nzambe. Même na chapitre 17 aussi tokomona yango, mais plus c'est-à-dire komona te démonstration de la puissance de Dieu. Et komona ko salema na chapitre 18 yango na invité yo komona ko méditer chapitre 17 nyonso. Pe chapitre 18 nyonso. Bien-aimé awa tozomona ya une opposition d'Eli au culte de Baal.
opposition d'Élie au culte de Baal. Ezali figure. Il y a opposition d'église aux esprits de ce monde. Opposition d'Élie au culte de Baal. Ezali figure. Il y a opposition d'église, c'est-à-dire notre église, en ces temps de la grâce, aux esprits de ce monde. Mais thème na biso, toko parlait que tu n'es plus esclave de la paix. Je ne suis plus esclave de la paix. Nazali susu esclave to boumbu te yakobanga. Ndenge na uti koloba ete na kati na Israël bien-aimé. Tozali komona awa Nzambe a élevé motomoko na moment oyo Israël banda koleka na ba situation difficile. C'est-à-dire, tu dois comprendre tes serviteurs o Eli et Sengeli à sa la face to a s'opposer na oyo zeli koleka na kati na Israël. Yango na uti kotal saete na partie introductive opposition d'Eli au culte de Baal. Ezali important bien-aimé, to ezali eloko moko ya mutu ya pona ko comprendre bien-aimé. Na temps oyo église ezali ko traverser, c'est-à-dire quand je parle des temps, la ligne ko zoate temps oyo seulement oyo to ezali confiné, to en confinement. Donc je parle de ces derniers temps de l'église. Ezali temps oyo église ezali komona ko traverser. Ezali temps oyo église ezali komona ko lekisa. Moment moko difficile. Alors eloko oyo elekaki na kati na Israël bien-aimé. Et si katoi komona ete y avait culte ya Baal. Baal azali nani? Baal azali dieu païen. Oyo bayaki kotia to ko installé na kati na Israël. C'est-à-dire azali dieu étranger to azali nzambe oyo ya bapaya. Nzambe oyo ya mokili to ya mokili oyo. Baye ko installé ye na kati na Israël et adoration komi ko salema na kati na temple. Oyo tokomona tout au long il y a explication to ya ba texte musu tokotanga tokomona combien azalaki servi. Donc Baal azalaki servi parce qu'azalaki Dieu ton Nzambe oyo selon peuple oyo babandaki kozwa un Dieu d'orage, un Dieu oyo azali konok sambula. Yango azalaki vraiment considéré na kati na Israël parce que toyebi ete ezali ba terre to ba pays oyo e bandai ko se nourrir na oyo ezalaki élevage, na oyo ezalaki culture to oyo ko la pêche, mais plus ezali élevage na culture. Donc bazalaki na nécessité ya mvula konoka epai na bango. Bazali na nécessité oyo ya orage na kati na bango. Ezalaki très important bien-aimé. Alors Baal azali adoré na kati na Israël. Mais toyebi ete oyo nyonso azali dieu étranger, c'est-à-dire ceux qui vont dire ko adorer ye ezali abomination liboso na Nzambe bien-aimé. Mais na lingi na sunga mutu moko na ntongo na lelo oyo. Parce que Eli oyo Nzambe atindi po akende koloba liboso ya Akab.
ezali koluka du courage pona kokende koloba liboso ya roi yango toyi komona 4 na esika oyo ete Eli azalaki moko ya habitant ya Galate oyo nzambe azali kotinda liboso ya roi. Nzambe apesi ye maloba ntango akomi liboso ya roi tozali koyoka déclaration na ye na verset 1 na chapitre 17 oyo balobi ete il dit à Akab, l'Éternel est vivant, le Dieu d'Israël, dont je suis le serviteur. C'est-à-dire, azali ko se présenter liboso ya roi Akab, pardon. Alors, il y le Dieu d'Israël, dont je suis le serviteur, aza vivant. Yango, namaloba pesi ngai, alobi boy, il n'y aura ces années ni rosée ni pluie, sinon à ma parole. Akendeki na ye na makambo mingi te, mais akena ye droit au but. C'est-à-dire koloba na ye message direct au nzambe o apesi po aloba liboso ya roi Akab. Alobi na ye ngana zali serviteur ya nzambe o ya bomoy. Yango na ko yebisa yo ete ane oyo ba ane oyo mvule konoka lisusu te. Alors que soki mvule noki te ezali pays oyo epai wap culture ezali élevage ezali na posa ke partirage ezala banyama baliaka. Soki mvule noki te komema sécheresse na kati na mboka. Donc, et comme ma crise n'a qu'à n'amboka, bien aimé. Vous allez comment on vivre. Qu'est-ce qui se passe maintenant? Les lois bamboka autovandi et partout au monde. À propos, il y a cette maladie ou pandémie oyo. Comment ils allaient créer crise? Mais na lingina teli sayo bien aimé. Face à la situation oyo. Tu sais comment a été Israël. Basali mabe na miso na nzambe yango nzambe atindi serviteur pona ko mema ozali punition na kati na Israël oyo ezali bakozwa lisusu mbula te to mvula konoka lisusu te. Bien aimé, eloko oyo nalingi to comprendre yango bien. Opposition d'une église dali nango na ba esprit de ce monde jango na jutem pona koteli sayo koloba ete je ne suis plus esclave de la paix. Tu n'es pas esclave, tu n'es plus esclave de la paix. Il y a moment moko trikona ko traverser ndengana oti koloba ete nazali komona eloko na kati na biso na kati na église ke ezali eloko oyo ezali kosala ete ba église to tikali stationné to telemi na oyo ezali ba rite religieux sans te se rendre compte ya danger oyo ezali komema na kati na ba vie na biso spirituelle. Tozali stationné, tozali limité na barite na biso religieux, c'est-à-dire ko accomplir barite yango tel que ko kende dimanche na église, ko assister na activité église, to activité religieuse telle que prière, jeûne, études bibliques, séminaire, ba conférence biblique, nyonso wana eza malamu. Mais ce que l'on commis rite et comme il a comment quoi mon messano, c'est-à-dire juste valeur nango to ko comprendre nango li susute yango na lingi ko bana motomoko lelo oyo to ko ki ko stationner te na barite religieux mais biso nzambe abegi biso pour to apporter vie
na monde oyo ezali na sécheresse pour apporter message de vie na monde oyo ekoti na kati na culte de Baal. Bien-aimé, quand on parle de l'église, ezali bato oyo ba uti bazui bango na mokili, bazui bango na ténèbres na péché, pe babimisi bango. Nzambe akomisi bango ya ye. Nzambe akomisi bango ba serviteur, ba servante na ye po ba annoncer. Akab a eu message oyo epai ya Eli. Et Akab a siliki. Akab a sepelité. Mais peu importe. Ezali message na nzambe tango pese melinga na yo, peu importe attitude oyo monde kozwa. Mais sengeli na annoncé parce que nazala identité ya nzambe kati na ngai. Tozui nature divine kati na biso. Et sengeli to annoncé. Tozali ba sentinelle. C'est-à-dire, moto yo batie comme sentinelle. Azali moto azali ko veiller. Azali moto oyo azali ko na ko surveiller. Azali moto oyo c'est un soldat. Oyo a porté arme to ba arme na bango afin que ba surveiller cité, la ville, les pays. Yango ezali rôle ya christianisme. Yango ezali rôle na biso. Na domaine spirituel. Na l'homme nouveau. Oyo. Et yaki kati na biso. Parce que nous sommes nés de nouveau. Nous sommes des hommes spirituels. Nous avons un message à dire. Na mboka oyo. Nous avons un message à dire dans les circonstances autres qu'on a traversées. Message nini église ezanango na temps difficile. Oyo. Yango ezali kosala passe que to stationné te na barite na biso religieux. To telemaka kate na oyo to mesana kosala comme d'habitude. Mais esengeli bon nzambe wana emonisama na monde oyo eza ko traverser ba moment difficile. Monde oyo, tu dis comment était les dieux de ce siècle présent, les mauvais esprits, et y est ko assiégé, et zali ko wana ko dominer. Et les chrétiens comme lumière, comme mwinda, tozali wapi. Et tu dis comment était, et sengela ki Eli a telema. Il faut à ça la opposition. Parce que kilte ya Baal et koti na kat na Israël. Mais azana défi liboso ya Akab le roi. Yangwana atelemaki akendaki. C'est-à-dire tozali na mission oyo. Yako mona pe yako annoncer. Mission oyo va pesi yango église comme sentinelle. Yako mona pe ko annoncer parce que tozali ba témoin de Jésus-Christ. Tozali ba témoin de Dieu. Na oyo to moni pe na oyo tozali komona ko mona na mokili oyo. Mais sengeli to telema pe to annoncer la justice de Dieu. Alors nakat na thème oyo, je ne suis plus esclave de la paix. Ezali kona kotel sangana yo attitude nini oyo esengeli tozwa na kat na bomo ina biso wana tozali na kat na mabele oyo esengeli to copier tozwa attitude oyo ezali ya sans crainte. Parce que ceux qui tozali na crainte toko koma na silence alors que adage moko ezali koloba ete oyo ezali ko garder silence aza complice. Ceux qui te disent qu'on garde silence, dans le monde où ils sont pervertis, et si comme Asumu et Tondi Sami,
na makambo to komona komona partout to komona ete makambo ya mabe ezali pe etelemi. Alors tozali complice soki biso to annoncer te tozali komona yango mais singeli to annoncer yango bien-aimé. Alléluia. Amen. Akab, c'est vrai que azalaki roi, c'est-à-dire il mutazali ko gouverner pays, mais tozali komona ko comprendre te Eli azalaki na autorité. Parce que eloko oyo aye koloba epai ya roi qui gouvernait alobi na ye ba ane oyo ezali koya mvula ekonoka te. C'est-à-dire moto oyo azali kopesa parole d'autorité ya kokanga nature. Ba mesana komona mvula tango nyonso chaque année, mais année wana message ou te pas ensemble que mvula ekonoka te. Bokomona ngo pe kokokisama parce que Élie, l'homme de Dieu, avait l'autorité. Autorité sur la pluie. Oyo Akab akokaki ko gouverner te bien-aimé. Alléluia. Et c'est très important et là qu'on a dit qu'on a kotika kat na biso. Longola père na kat na yo parce que identité ozali nango, ozali na nature divine. Bon nzambe zali kat na yo bien-aimé. Et tangu to tangi kat na sika oyo. Et là qu'on to comprendre nzambe tango ozali kotinda. Atindaka avec provision. Parce que nzambe lobi azali kotinda ye abima. C'est-à-dire tango lobi na Akab et sengeli a protégé aussi Eli. Alobi na ye nazali komena kotinda yo. Na verset 2. Et la parole de l'Éternel fut adressée à Élie, chapitre 17, il y a un roi, ceux qui ont copié à quitter. La verset 2, et la parole de l'Éternel fut adressée à Élie en ces mots. Pars d'ici, dirige-toi vers l'Orient et cache-toi près du torrent de Kérit, qui est en face du Jourdain. C'est-à-dire, Nzambe à comprendre que lokola roi asiliki na message oyo yango azali ko bimisa serviteur na ye akende ko bomba ye. Donc azali ko mema ye balobi ete na Kérit ezali non ya ville Kérit esika torrent moko ezali esika o nzambe alobi ete akende ko bombama. Na verset 3 pardon, à verset 4, a sali aussi provision na tina na ye. Parce que nzambe tango azali kotinda avec provision. Kende ko bomba ma esika boy parce que roi Akab akoluka yo. Roi Akab akoluka bomba yo. Mais kende ko bomba ma na Kérit na torrent wana esika wapi j'ai ordonné au corbeau. C'est-à-dire, Nzambe si atindaki, si ayebisaki, et pas ya ba corbeau, bangonde ba kolesa, et Eli. Bible lobi na biso na esika oyo, ete Nzambe lobi ete, kunande ba corbeau, na ntongo nyonso ba koyela yo, lipa pe na mosuni. Na poko pe, lipa na mosuni. Okobanda komela mai ya torrent wana ya Kérit. C'est-à-dire tu dis comment te Kérit ville on Nzambe zali komena kotinda Nzambe asali pacte na serviteur na ye. C'est-à-dire asali alliance ya provision oyo ye akopesa ye moment oyo ye akopase na kat na torrent wana ya Kérit. Esika oyo akobomba.
ezali très important. Nzambe tango azali kotinda serviteur, toujours atinda kaye avec provision. Nzambe na biso azali nzambe o atinda ka biso te parce que tobi maka kandengona, mais azali kotinda biso avec provision. Et sengeli yo o comprendre eloko oyo. Et na kokoma na isika oyo, tomoni ete comment provision na nzambe zalaki na serviteur Eli, l'homme de Dieu. Avandaki tango molai kuna na kati na Torah wana écrite. Et baiko ibisa biso. Et komaki na moma moko mai ezali lisusu te na kati na Torah. Torah ekauki parce que mvula ezali konoka lisusu te, mai ezali lisusu te même na Torah wana. Yango na yebisi yo pe na lakisi eloko mutuya banda komedite yango tina suka chapitre 17 nyonso ya 1 roi. Et puis komedite aussi chapitre nyonso 18 ya 1 roi. Et tango akomi amoni que provision ezali lisusu te ya mai, et Dieu Nzambe alobi ete abima, c'est-à-dire na verset 8 kuna abi continue chemin na yo parce que tant oyo akaba kolukisa yo, mais na lingi na bomba yo, mais na kobomba yo na se na provision oyo na tieli yo. Bien aimé, il y a un problème sérieux. Parce que Israël est sengelaki ebima na kati na idolâtrie oyo. Diango tomoni ete serviteur oyo Eli ayeko pesa message ya oyo ezali etumbu punition oyo Israël ekobe na kopasa na kobanda na roi tina moto ya suka. Abimisie na kati na Torah wana atalisie okokende direction ya mboka o ya ville mosusu na kombo ya Sarepta wana komi na verset 8 na kuna na kotinda yo parce que o continue ko batama, o continue ko bombama. Et kuda aussi, il y aura toujours provision dans ngai nzambe. Na verset 8 na un roi, soko tangi yango sima. Et nzambe atindie na ville oyo ya Sarepta. Esika wapi akutani na mwasi moko, balobi ete mwasi wana azali kokangisa bakoni po amema na ndako na ye. Bakoni bien sûr pona kolambela, pona kosala musala. E akutani na mwasi oyo. Be asengi mwasi oyo mai ya komela. Alors que ezalaki processus ya nzambe, oyo nzambe ali kolakisa monene na ye. Na banzela nyonso oyo l'homme de Dieu azali komema ye. Azali komema ye, azali kotia na sena protection, pe na sena provision na ye. Et tomoni kati na isika oyo bien aimé. Kokoma pe amoni mwasi oyo asengi ye mai, mwasi oyo ayelaki ye mai. Ayebisizo mwasi wana apesa ye eloko na kolia. Et tomoni ete mwasi alobi na ye nazana eloko te. L'homme de Dieu. Nazana eloko kopesa yote seulement nazana kude. Oh, naloba ete un petit quantité, une petite quantité ya oh ezali ya farine ezali na po. Pe nazana crèche na ngai mwandambo ya mafuta. Lokola crise ezana kati na mboka. Alors yango kaka etikali na ngai soki na lengo to lengo na mwana na ngai
et puis tokokufa na biso parce que biloko ezali lisusu te. Donc on aza nango ezali seulement mwa ndambo ya farine ya muke na mwa ndambo ya mafuta. Et serviteur de Dieu Eli alobi na ye kende salelanga gâteau. Na yoki makambo lobi na ngai me kende ko salela ngai gâteau. Et moi si oyo azaki na discernement a insister ki lisusu te to abanga ki lisusu te akei ko salela l'homme de Dieu gâteau. Na mwa farine na muke wana o balinga balia mukolo moko na mafuta wana. Ayeli mosali na nzambe pe mosali na nzambe aliaki. Alors que mosali na nzambe a déclenché pe a déclaré likolo na mwasi oyo. Alobi na ye po wana epai wapi farine euti na esika mafuta ebimi ekokauka lisusu te. Donc ekozalaka ntango nyonso ya kotonda soki bozwi ezongi mosusu soki bolongoli ezongi mosusu. Esika krecha mafuta ezali soki bobimisi mafuta balobi ete pendant ce temps-là ya crise mafuta ezangaki te, farine ezangaki te. Babandi kolia mosali na nzambe pe libota wana. Bien aimé. C'est-à-dire, Sarepta ezali komona komema biso to kombo ya ville oyo. Ezali kopesa signification ya purification. To lobete ko raffiner. Soki nzambe atindi moto. Toujours, tu as comment on a été, Nzambe dit kotinda moto avec motivation. Mais motivation est d'aller pire. C'est-à-dire avec amour, bien-aimé. Tu as qui m'a amour. Nzambe ce qu'atindi serviteur, atinda kaye avec compassion, atinda kaye avec amour. Mais amour moko est d'aller pire, raffiné. Yakosala likam. Non amour avec intérêt. Azali ko kende parce que Nzambe alobi na ye, parce que Nzambe atindi ye. Azali ko salango avec amour de tout son cœur, motema na ye nyonso, mobimba na ye nyonso apesi. Pe ko wana kotinda ko sala Nzambe bien-aimé. Mais tozali komona na 4 na verset na soki totangi kuna tozali komona ete serviteur de Dieu na maloba oyo ayebisaki mwasi oyo ya kopesa ye lipa to farine sala ye farine pe apesa ye alia etango apesaki serviteur to moni ete comment bénédiction etondisamaki na kati wana c'est-à-dire maloba oyo ya serviteur ya Eli yememi assurance na kati na ndako ya mwasi na bomo ya mwasi oyo. Alléluia. Na verset 13, qu'on a na chapitre 17, toujours, donc moi c'est comme une assurance, parce qu'à mon était, et si ka farine ezalaka, farine en ici la kalisusu et si ka ma faute ezalaka, toujours ezalaka koton, c'est-à-dire il y avait l'assurance, na maloba oyo, mosani na nzambe aloba kinaye. Et kolongwa kuna, tu comme on était, na verset na suka, balobite ya na verset 24 na chapitre 7 oyo na chapitre 17 toujours. Tu vois comment on était moi si oyo aye ko confirmer pona koloba ete yo ozana maloba ya solo. Ozana maloba ya solo ya Nzambe na kati na monoko na yo. De oyo yo obimisi oyo yo olobi ekokisami. Voilà un autre miracle aussi Nzambe asali na nzela maumbu na ye. Bien-aimé, tu sais comment on était toujours Eli azali na processus oyo azali nani yakobombama. Parce que jusque là roi Akab azali kolukisa ye. Ponane aki ko annoncer makambo oyo ezali ko salima na kati na Israël. Parce que azali sentinelle. O Nzambe atindi po aloba po abimisa Israël na kati na idolâtrie. Mais etumbu oyo ya mvula konoka te
epesi crise et roi asiliki pe abandi kolukisa Akab. Mais eloko ya motu ya bien-aimé, na chapitre 18 kona ya un roi. Donc on était à premier verset, Eli azongi lisusu na chapitre 18 verset 1. Eli aye kozonga lisusu na 1 roi chapitre 18. Babi, bien des jours s'écoulèrent et la parole de Dieu fut ainsi adressée à Élie dans la 3e année. Yoka, 3 ans Eleki. Va, présente-toi devant Akab et je ferai tomber de la pluie sur la face du sol. Chapitre 18, verset 1. Après 3 ans, Nzambe atindi lisusu azonga liboso ya roi Akab, c'est-à-dire muto azali kolukisa ye. Bien aimé, eza facilité. Muto azali koluka abomayo le roi, balobite suki bokangeli ngai moto oyo bobomela ngai ye. Mais Nzambe apesi so maloba abi zonga na yango nazali kona kotelisa moko na biso. Tokoki kozala ba esclave lisusu ya kobanga banga te. Peu importe les circonstances et situations, mais soki Nzambe alobi na yo likambo apesi biso ba promesse. Tokoki kozala bato ya kobanga banga te. Combien de personnes, combien de gens lelo oyo bazali kobanga banga na circonstance to ba situation te koma na koleka. Kobanga ekoti na kati na lingomba na Nzambe bien aimé. Yango na ye pona telisa moto moko. Yo ozali moto o Nzambe alingi kosalela. Yango na balongola kibiso na ténèbres, yango balongola kibiso na baumbu na masumu. Potokoma mena esclave de Jésus-Christ. Tokoki kotikala lisusu ba esclave ya kobanga banga te. Parce que ba o bazali na kobanga banga nanu ba sentir to ba comprendre nan liberté o te ba pesi biso kat na Yesu Kristo. Alléluia. Amen. C'est très important de konangaye. Na lingi na lendi sayo na ntongo na lelo oyo. Tokoki kozala te église oyo to mesana okendeka dimanche tokoki tozongi. Dimanche tokoki tozongi, tokoki toyembi atozongi tout ça. Donc na moment oyo parce que ce qui totali Eli église na ezalaki wapi banda kosambela wapi ba dimanche o ba saba banda ko kende wapi ba televisi église Eli te tala ministère nyonso ya Eli ba serviteur nyonso na Nzambe ancien testament okomona bango surtout ba prophète bazalaki na message na Nzambe parce que l'esprit de Dieu venait sur leur vie. Molimo na Nzambe soke ye likolo na bango ezali komena kosala misala ya minene pe bikamwa na kati na bango. Bazalaki bato bazalaki ferme liboso na maloba na Nzambe. Bazalaki bato bazalaki ferme liboso na message Seigneur kopesa esika nyonso ezali liboso mokonzi bazalaki ferme bazalaki bato kobanga te bien-aimé. Alléluia. Amen. Et tu dis comment on a été tango azongi liboso ya Eli na chapitre 18. Ye aye kotel saye ke mvula ekonoka lisusu. Mais esengelaki ba épreuve eleka lisusu. Na utako loba même mercredi passé, vie ya mwana na Nzambe soki ba épreuve ezali te. C'est-à-dire ezali ba test oyo esengeli toleka nango soki ezali te. Donc yo moyo passer niveau ezali te. Donc vie ya chrétien ezali vie moko ya ba épreuve, vie ya chrétien ezali vie moko ya test. Esengeli ba tester biso tango nyos, température na biso niveau nini ekomi. Pona ko servir Nzambe to yiko tala te batu moko ya momesano ya makambo. Non, nous sommes des serviteurs, des servantes na Nzambe. Molimo na Nzambe ezali na kati na biso. Esengeli que ce monde emona réellement que ba oyo wana bazana Nzambe azana bomoi. Alléluia. Amen. Mais yango na uti kotel saite opposition sikoto comme on était l'esprit de mauvais esprits ya mokili oyo bazali ko yako s'opposer na église de Dieu et comme na kobanga bien-aimé. Mais avec peur comme ça okokende sikate sokozeni muta kobanga banga
okoki kosala eloko moko te, okokende nulle part na vie chrétienne. Tomba yeso katambo na biso e communauté masolo. Mais esengeli bomo yona le Saint-Esprit esengeli a se manifester na kat na biso. Esengeli to comme na momoko de dire non na situation oyo. Likamba o na lingi yango te bien-aimé. Et Eli tango aye esengeli mena batalisa eloko mutu ya bien-aimé. Na chapitre 18 kuna tokobana komona ngo que sengeli ba bengisa ba prophète nyonso o bazaki na kati na Israël, c'est-à-dire ba prophète ya Baal na ba o bazaki starté. C'est-à-dire ezali na 450 prophètes plus les 400. Ba pesi ba bibi comme 850 prophètes. Ba lobite ba bande ko lia na messa ya Jézabel. C'est-à-dire bangonde bande ko pesa ba prophétie. Certainement ezali ba prophétie à lokuta. Parce que bazaki ba prophète oyo nyonso ba bengi bango ya Baal. O ba mususu bazaki starté 450 plus 400. Bango nyonso bazaki na service ya roi. Alors au moment où ezali kona kobima ete parmi les 850 prophètes face na prophète moko. Tu dois comprendre grandeur ya ensemble. Prophète moko en face il y a 850 prophètes. Sikoto ko sambela nzambe. Nzambe ya nani azana bomoy. Nzambe ya nani alobaka. Yango liboso ya roi Akab spectacle wana il faut salema bien-aimé. Roi siko kondimela nani. Parce que ba prophète déjà ba nourrisa kaye espoir. Mvule konoka nango ba koti kuna. Mais Eli ayeko yebisaye ke mbula konoka. Mais konoka toujours na liloba na nzambe tango nzambe akupesa mvula o enoka yango bakota kine spectacle on ya mabondeli na chapitre 18 kuna tu comment été hôtel na nzambe c'est-à-dire esika ya adoration esika ya communion na nzambe esika ya rencontre nzambe ya likolo le créateur de cieux esika on ezala ki lisusu te. Yangwana Eli ayaki po a restaurer hôtel. O ezala ki renversé. Na 1 Roi chapitre 18 verset 30. Balobite Eli ayiko restaurer hôtel. Et tumbelo na mbeka. Ayiko restaurer ngo po ebebi sama ezala ka lisusu te na kat na Israël parce que Israël ba komana nzambe ya bapaya. C'est ainsi que tu dis comment tu m'enseiges l'ensemble, aïe comme ma vraie adoration dans l'ensemble. Maintenant, tu kotala, esika adoration dans l'ensemble, na esika adoration ya Baal. Yango Bible le vina biso, il y aura la différence entre ba o va ko servir nzambe na ba o va ko servir nzambe. Te différence kozala, bien aimé. Imaginez un peu la scène, la citation, 850 prophètes ya Baal. Et sengeli basala ba incantation na bango, sengeli basala prière na bango wana. Et tant que bandi prière na bango les 850 prophètes wana. Bible le biso babanda ki prière na tongo. Tina 12 heures. Et là, comment que zeli ko sali maté? Et Eli abandi koloba na bango, bo continuer ko bondela. Bo continuer ko bondela tant musu nzambe na bino ke voyage. Tant musu nzambe na bino azali ko la pongi, azo sek bango. Parce que Eli ayeba ke te le vrai Dieu, ye mutu azali na nzambe ya solo, alabi te tant musu nzambe na bino azali ko na ko la pongi. Tant musu akena voyage. Davite soki nzambe na yo akenda voyage. Mais yango na yikolo ba ete nzambe na yo azana bomoy. Amen. Amen, amen. Nzambe na yo azana bomoy, azana voyage te. Nzambe na biso azali ko sala, nzambe na biso azana mobembo te. Les 850 prophètes wana mabondeli. Bible na biso sotangi na chapitre 18 bazo sauter. Omoni lelo ba prophète ndenge bazalia, ba lingi spectacle. Ba prophète ya lokuta balingi spectacle. Parce que Bible est ici biso. Na spectacle bazo sala maintenant. Et ba mususu ba mandi ko so ba pe bazali komizo kisama kileze ko na kotanga. Kuna pe akabe zo tala bango.
Jezabel pe azana pembe na bango. Po ba mesana ko sala déjà ba comédie wana na kati. Ndenge to ikomona lelo na kati na église. Ces prophètes là bangonde bat azo sala miracle. Mais miracle o bazali ko sala ezali passager, miracle o bazali ko sala ba église lelo les prophètes, ce sont des mensonges. Bazali ko sa peuple na ensemble. Ndenge ba prophète bande ko kosa na kati na Israël. Donc déjà bazaki na kati na idolâtrie. Le 850 ba bondeli 12 heures et koki et loko mokote et salemi. Et Eli alobi na bango siko tourna ngai. Bino bope makuna. Na éviter langage Eli et yo zo siko mutaza na bonzambe, mutaza na confiance na nzambe, ndenge na zo yebisa bango. Abi bobo vanda na kuna pembe, siko botala siko. Et ben le biete tango à restaurer parce que c'est ça qui est important. Eli a sali restauration ya hôtel et sika ya adoration. O ezalaki lisusu te na kati na Israël. A restaurer hôtel na nzambe et sika ya communion na nzambe. A zongisi yango. A sengi holocauste ye wana mbeka oba kotumba. Batie koni alobi na bato bozwa bakrish. Bozwa toloba baso bakantini. Boboakela ngo mai. Bakoni nani ya mawana baboakelini ya mawana na bakoni wana mai. Balobi atindi bango 3 fois. Bokende boboakela ngo mai. Imaginez un peu eloko baboakeli mai ndenge ni moto kopela. Mais atindi bango 3 fois balobi te jusqu'à ce que basalaki sikanet liziba moko wana ya mai pe lisusu po spectacle na nzambe emoni sama. Et Eli akoti mabondeli bien-aimé. Eli alobi ete nzambe na ibite ozana bomoy na ibite yo kakangai. Salangolu na yo na kati na ntango oyo batu bamona loboko na yo. Eli abondeli likolo et se déclenché etindi moto eye epelisi etumbelo na mbekana. C'est-à-dire moto esika mai ezali moto ebimi. C'est-à-dire mai oy e empêché te que moto ebana kopela na esika wana. Yango to ikona kotel sangana yo ete Eli azaki na confiance na nzambe. Azaki na parole na nzambe. Azaki moto ya kobanga bangate. Yangona azali ko seka liboso ya ba oyo bazali ba farceur azali ko seka bango. Bien aimé na linatalisa yo. Ete nzambe na yo aza na bongoy. Le lenge a restauré ki oizalaki hôtel na nzambe le lenge moko aibaki ko yoka nzambe Eli azaki moto ko yoka nzambe. Alléluia. Amen. Azaki moto ko yoka nzambe bien-aimé. Et le lenge azali moto oyo ya koyoka nzambe tuzomona ite azali kokende toujours na vision na ye tango moto epeli na esika wana c'est-à-dire offrande oyo elingi kolobete nzambe ayoki mabondeli na ye. Mais les 450 ou les 850 prophètes wana eloko moko esalimaki te na esika wana. Toyebi sor na bango suka na bango bakendaki pe babomaki bango nyonso les 850. Parce que bazaki ba faux, bazaki ba farceur. Et combien de prophètes lelo o bakoyi ko tumba mal liboso na nzambe. Ba o bazaki wana ko kosa peuple de Dieu. Peuple de Dieu ba vandi na kati na idolâtrie. Bazaki ko yeba lisusu ba nani yango esengeli ko landa, ba nani yango esengeli ko yoka. Pourquoi? Parce que écoute ezeli lisusu te ya peuple de Dieu. Tout ça na écoute ya nzambe te na kati na biso. Eli azalaki toujours na écoute na nzambe. Pe a comprendre ki vision o nzambe tindelaki ye. Tango azali kosala spectacle wana, tango toyi komona te loboko na nzambe na kati na makambo wana, Eli azaki na vision moko, po ete mbula enoka, po ete mvula enoka, po ete kombo na nzambe ekomisama lisu na kati na Israël. Yango toyi komona kati na esika, objectif na ye, vision na ye ezalaki ete mitema o ezalaki ya kobebisama mitema ya Israël bana ya Israël o bazalaki liboso na mosika na nzambe po bazonga epai na nzambe tango ba moni yango. Verset na chapitre 18 ya 1 roi verset 36 à 39 balobi na biso mitema ya bato mitema ya Israël ezongi epai na nzambe. Bien aimé nazokende kosilisa
parti oyo. Ndenge na uti koloba ete tozali so esclave ya kobanga te. Tozali ba homme spirituel bien-aimé. Yango tozali wana kotanga texte moko oyo ezali komema biso po toshite na suka. Na Jacques chapitre 5. Jacques chapitre 5, bien-aimé, zwa Bible na yo. Ezoloba na biso nini? Jacques chapitre 5, verset 18 et 17 et 18, elobi na biso boye. Yoka, Jacques abandi épître, pardon, azali ko tali biso na verset o. Jacques chapitre 5, verset 17 et 18, elobi na biso boye. Yoka, landa. Élie était un homme de la même nature que nous. Il pria avec instance pour qu'il ne pleuve point. Il ne tomba point de pluie sur la terre pendant 3 ans et 6 mois. Verset 18. Puis il pria de nouveau, et le ciel donna de la pluie, et la terre produisit son fruit. Abonde laki, mvula enoka kite 3 ans et 6 mois, pe aeko bonde la lisusu, balobi na biso mvula enoki, pe mabele ebotimboma, c'est-à-dire crise elongwe na kat na mboka, parce qu'il y avait un vrai serviteur de Dieu, oyo ya solo ayeko bonde la nzambe. Bien aimé, yango, Jacques azali koloba na biso, Eli azalaki de même nature que nous, na lingi na choke yo mwa muke. Tango mosusu shokaka ngai tango nazali kotanga ngo. Jacques azoloba ete azalaki na même nature que biso, mais na yina loba na yo, que Eli azan la même nature que biso, mais to comprendre le komoko. Il y a azalaki chrétien te. Eli azalaki chrétien te. Azalaki muto azalaki ya ancienne alliance. C'est-à-dire molimo na nzambe bandai ko ya pe kokende. Mais si quoi problème na biso bato ya nouvelle alliance, bato toli homme nouveau, bato ya sika, bato bazali spirituel, balubiti nous sommes les temples du Saint-Esprit. Molimo na nzambe e ko vanda na kati na biso. C'est dit na kotala na bosolo biso toleki likolo supérieur ya Eli en réalité. Il y a un moment oyo l'esprit de Dieu est likolo na ye. Mais azalaki na obéissance ya koyoka mongongo na nzambe, c'est-à-dire nzoto na yebanda kotambolisa malisusu te, hein? Donc ba posa na yebanda kotambolisa malisusu na nzoto te, mais abanda kotambolisa na molimo na nzambe, na nguya na nzambe zaki kat na ye, yango yebanda kotinda ye a bouger, a sala pe agir, nguya na nzambe na tango moke wana. Mais biso tozali ba temple ya Saint-Esprit bien-aimé. Alléluia. Amen. Tozali ba temple ya Saint-Esprit. Et tu connais qu'on comprendre te Bible dit que la biso lo komoko ya mutuya na lingi otanga ngo rapidement. Ephésiens chapitre 3. Place neto ko sukela na verset oyo. Yoka na Ephésiens chapitre 3. Et zeli ko la biso lo komoko vraiment et attirant ki ngai mingi lisusu. Yango na lingi na partager pa na yo. Dans Ephésiens chapitre 3, verset 20, et tout temps à 2 versets, et Ephésiens chapitre 3, et verset 10, et l'obin abissonini d'abord. Dans verset 10, et l'obin abissoboy. C'est pourquoi les dominations et les autorités dans les lieux célestes connaissent aujourd'hui par l'Église la sagesse infiniment variée de Dieu. Ba domination, les autorités dans les lieux célestes. Ba ibi lelo oyo, sagesse. Nguya oyo ezali na kati na Église. Ba yebi yango.
na kufa na Yesu Kristo na ikulusu na Yesu Kristo esika asalaki un spectacle domination nyonso ba principauté nyonso esika Yesu Kristo alongaki bango na ikulusu et lelo oyo monde wana spirituel ba yebi ke nguya ezali na kati na église bien aimé nguya ezali na ba oyo ba yembi Yesu Kristo nguya evandi na kati na biso yango na lingi loba na loba na yo longwa na oyo ezali kobanga banga. Je ne suis plus esclave de la paix. Tu n'es plus esclave de la paix. Longwa na kati na kobanga oyo. Et na verset 20 Ephésiens chapitre 3 na verset 20 elobi na biso boyenini. Or, à celui qui peut faire par la puissance qui agit en nous, yoka, la puissance qui agit en nous, infiniment au-delà de tout ce que nous demandons ou pensons. Il y a une puissance qui est en nous. Il y a le Saint-Esprit, c'est-à-dire kat na biso, balobi ete akoki kosala infiniment au-delà na oyo teki na kosenga, pe na oyo tozali kokanisa. Tozali kokanisa te, musu tozali kokanisa yango te, mais le Saint-Esprit, ozali kat na biso, azali kosala au-delà, bien aimé. Et c'est ngili kolongo na père parce que la mission otozanango oyo nzambe atindinga na yo na sina mabele oyo ezali poto ya kozwa ba am oyo ezali ya kokangama komema bango na makolo na Yesu Kristo bien aimé. Amen. Alléluia. Amen. Alors yango na lina talisa yo ke eloko ezali motuya parce que ce qui Bible ezali koloba na biso nantina na conviction nantina na kondima balobi te Raba la prostituée mwasi ya ndumba. Bobili solo le kagi na kati na Jéricho. Une prostituée, balobi te avec na conviction. Ce qui na bombi ba espion oyo, nzambe akoya ko protéger ngai. Moi si andumba, et le moi si andumba sur à côté de l'église tamuzo. Non. Moi si andumba, mais avec na conviction bien aimé. Moi si andumba, bazali ko pesa biso exemple na Bible. Moi si andumba andimelaki, avec na conviction. Et tozali wapi bien aimé. Tozali wapi bien aimé. Tozali wapi bien aimé comme église. Tozali wapi face na opposition ya l'esprit oyo ya mokili. Tozali wapi. Ozali wapi. Tozali wapi bien aimé. Et Seigneur toyete le Saint-Esprit a koki coopérer et sika conviction ezalité. Le Saint-Esprit a koki kosala te ce qui conviction ezalité. Le Saint-Esprit peut agir et Seigneur tozala na kondima et Seigneur tozala na conviction. Et il y a quelqu'un qui m'a dit ba ne leki kala aloba na ngai pasteur pourquoi yo na monyo ndi makamba bandokite na linda talisa bien aimé biso tozali église monde wana oza ko etsangai ndoki existe oui ndoki azali. Le mauvais esprit existe oui bazali. Mais essayez de comprendre que celui qui est en nous, Jésus est en nous, le Saint-Esprit est en nous, celui qui est en nous est plus grand que celui qui est dans le monde. Essayez de comprendre et loko, essayez de banga oilo na kat na vie na yo, vie chrétienne to ki ko kende nango boye te. Ya kobanga banga yo ozali moto motama na sika ozali né de nouveau ozali moto na sika kat na Yesu Kristo essayez position na yo identité na yo pe na kende ko silisa pona koloba katikati na église lelo oyo. Dommage que ezali loko na passe parce que bazali ko komema yo tisi ko ozali ko kangama tisi ko bali en famille ozala mvula na mvula année après année. Yango kaka bate ya kayo ke oza ko kangama mais bien aimé na lingi obima olongo na père oyo ozali susu ya ko kangama te ozali susu ya ko kangama te bien aimé ozali oyo ozali libre et singeli okende et singeli o agir na oyo nzambe che katikati na biso nous sommes comme livre oyo il y a un serviteur de Dieu comment dit nous sommes les gens les plus heureux sur la terre bien aimé parce que Christ a nous l'espérance de la gloire na lingi o telema na lingi o comprendre makambo oyo et na kat na bon nzambe moto abanga kabangaka akoiko produire eloko moko te moto abanga kabangaka akoiko kende liboso te moto abanga kabangaka moye agir réalité parce que nyonso bakoya kokosa ye
Nzambe na biso aza na bomoi. Eli azali moko oyo asalaki face liboso ya opposition nyonso oyo ezalaki ya Dieu de Baal. Et opposition oyo tozana nango olinga te okozana na opposition tokozana na opposition oyo bien aimé mais sengeli tozwa position oyo liboso na Nzambe tozali bana na Nzambe le pouvoir epesemeli biso yango bazali koloba na Jean le pouvoir tozali nango yango tozali kobenga bana na Nzambe. Dieu a dit mwana na Nzambe, le créateur des cieux et la terre. Osali likolo na se. Nyo se simba mina maboko na yo ozali mwana na Nzambe. Alors na lingi révélation o eya na mokona lelo o na kat na bomo na yo o comprendre identité, o comprendre esika nini yo ozali afin que to kende liboso. To telema lisusu te, to zonga lisusu mate. Na bande konyo so bazali ko na kolanda. Petre ko na koyoka makambo bazali ko na koleka lelo oyo. Makambo bazali koyela biso ba message bazali koyela biso to bima na lokuta wana to longa na carte na distraction wana mais biso to comprendre les temps bibliques nyonso si et comment qu'est-ce que l'apocalypse dit na batan oyasuka esengeli biso to yekola biso to yeba Nzambe na biso azali malamu na lingi na encourager yo ndeko na ngai yo oyo ki message lelo oyo longola ko banga na carte na bomoi na yo. Je sais que si que zali yo tam super moko yelaki yo, mais na yebiete lelo oyo na koyo kama loba na Nzambe. Tu as le Saint-Esprit en toi. Molimo na Nzambe zali kat na yo. Ozali demeure na Nzambe. Et singilo comprendre te ozali ndenge na lobete atelier esika oyo makambo na Nzambe zali na ko salema. Nzambe na biso apambola bomo na yo. To komena ko kanga miso na biso. Na lingi olongwa na père oyo oza sumo umbo ya masumu te bien aimé oza sumo umbo oyo ya kobanga banga te oza mutu akobanga te kanga miso na yo na banzo yoki maloba na Nzambe bien aimé prophète Eli yaki na message d'encouragement tango kutana na femme ya Serapta. Et le message on a koyela c'est le message d'encouragement ya kobangisa yo te. Mais message ya kotombola yo, message ya kolamusa yo afin ko kota lisuna distraction mo côté. Kotala ete yo ozali mwana na Nzambe. Yo ozali la fille de Dieu. Ozali le fils de Dieu. Ngoya na Nzambe zali na kat na bomo ina yo. Isifi oloba likambo moko. Ozali contre bomo ina yo. Telema maloba apesio maloba na nguya na kat na bomo ina yo. Kozala mutu moko te ya kobanga bango telemi na kona yo. Ah lelo tela mikolo oyo, tela mikolo oyo. Non, mikolo oyo ezali mikolo esengela ki eya. Mais yo ozali na sena protection na Nzambe. Oyo nyonso baki koloba na yo ndeko nanga ezala mosika message nyonso ko uta soki na monde mais yo comprendre te ozali mwana na Nzambe mutu ali ko protéger ezali Nzambe na likolo. Alléluia. Tel que je suis sans rien, sinon ton sang versé pour moi et ta voix qui m'appelle à toi, l'agneau de Dieu. Comme la cobonde de la bien-aimée, nous avons invité yo zala sincère liboso na Nzambe. Nous avons invité yo na libonde li to bonde la elongo. Longola o nyonso habitude to zwa na monde chrétien et comme un rituel kat na biso. Mais to lingi était te sentir identité na biso ete tozali bana na Nzambe
identité oyo ekomema biso afin que totalise pa na nzambe tango identité na yo ebimi o déclarer yango o comprendre yango o vivre yango ekolongola yo na kobanga nyonso moto abangaka bangaka aza na problème na kati na vie na ye nano a comprendre monene na nzambe te azali moto oyo esengeli azwa révélation na nzambe na kati na momo na Eli azalaki sûr na bisika azali komi na kotambola koloba liboso ya Akabe parce que ayebi ete maloba na nzambe azali mosali na nzambe tango komi liboso les 850 prophètes abangaki te parce que ayebi ete nzambe azali na ngambo na ye yango nalingi ete na ntongo na lelo oyo comprendre te nzambe azali na ngambo na yo. Amen. Nzambe azali na ngambo na biso. Soki nzambe azali na ngambo na biso moto akosala nga nini? Soki nzambe azali na ngambo na biso monde ya ténèbre kosala ngai nini? Nakobanga eloko moko te. David oyo azalaki na Ancien Testament, David oyo azalaki moto azalaki né de nouveau te, mais comprenez ki eloko oyo yango alobaki ete même si je marche dans l'ombre des vallées de la mort, je ne crains aucun mal. Parce que je sais que Nzambe azananga même na vallée ya mort, même ozali na kati na libulu ya molili ya kufa, okoki kobanga eloko moko te parce que Nzambe na yo aza na bomoi. Nzambe na yo aza elongo na yo. Nzambe na yo ake voyage te, Nzambe na yo alali te, mais Nzambe na yo aza na bomoi. Azali ko veiller, payer, azali ko na kobattre. La Bible le na biso l'ange de l'Éternel campe tout autour de ceux qui le craignent. Attends la ligne pongi, l'ange de l'Éternel campe tout autour de ceux qui le craignent. Kobanga tende konangai. Tomboma comprendre te yo ozali nani. Banda komizongi sanakati na yo ozali nani. Afin que kobanga wana. Tango opposition ya monde à ténèbres ezali koyela yo. Kobanga wana. Ozali libéré. Ozali libre. Ozali affranchi bien-aimé. Yango tokomana kobondela ndeko nangai. Bondela nandeko nyonso akoki kosentir ke bolembo oyo ezali kati na ye akoki kotia loboko na tolo tozali komona kobondela elongo tozali baserviteur sedi bawumbu na Yesu Kristo esengeli tosungana moko na mosusu na bamoma difficile ekoki koyela katikati na biso mais esengeli tosungana tozali kobondela biso nyonso. Yahweh Nzambe papa na nkembo éternel Dieu merci lisusu nkolo pona moma kitoko o Yahweh Nzambe yakoyoka maloba na yo Nzambe. Bible lobi na biso l'homme ne vivra pas seulement du pain mais de toute parole qui sort de ta bouche. Yahweh Nzambe maloba oyo yo olobi parce que Yahweh Nzambe tozali komona kotanga na kati na makomi. Yahweh Nzambe Jean alobi eloko mosusu ete makambo nyonso bamonaki soki bakomaki yango esika elingaki kozanga na kati na Bible. Mokonzi Nzambe na ikomona ko comprendre te liloba na yo ezali au-delà ya Bible. Parce que yo ozali un Dieu grand, maloba na yo eko ozala contenu nyonso te na kati na Biblia. C'est-à-dire ozali Nzambe au-delà ya oto ozali ko penser. Ozali Nzambe au-delà ya oto ikomona kotanga. Yo ozali Nzambe ozali ko sala na dimension ya Nzambe oyo moto akoki ko comprendre te bi. Yahweh Nzambe na ngana ikomona ko bondela pona bien-aimé moko lisusu na ntongo na lelo o azalaki fatigué découragé Yahweh Nzambe azalaki na kobanga Yahweh Nzambe mais na bondeli na nkombo na Yesu Kristo tikate Nzambe kondima na ye Nzambe au jour du malheur atomboma atelema au jour de la faiblesse Yahweh Nzambe atelema Yahweh Nzambe tikate le Saint-Esprit ko ba ko agir lisusu kati na moko na biso parce que Yahweh Nzambe yo utiliser biso Nzambe comme vase na yo nkoloze ko na ko utiliser biso Nzambe quand il y a un problème dans ce monde Yahweh Nzambe bato oze ko na ko telimisa Yahweh Nzambe parce que nous sommes des sentinelles yo otelimisi biso potomona pe biso toloba Yahweh Nzambe te ko na ko déclarer Yahweh Nzambe selon maloba na yo Nzambe na oyo nyonso ko ya Nzambe na opposition na kati na lingombo na yo na kati na peuple na yo na ko na ko telema na nkombo na Yesu Kristo na ko na ko arrêter maloba nyonso Yahweh Nzambe na ngai maloba oyo ko ikoza la Yahweh Nzambe ya découragement maloba oyo Yahweh Nzambe zali ya peur Yahweh Nzambe na ko na ko telema le bosso maloba oyo na nkombo na Yesu Kristo o nyonso zali ki annoncer Yahweh Nzambe na ko na ko puisa
yango na nkombo na Yesu Kristo de Nazareth. Oyo nyonso nkolo ekokuta na monde ya ténèbres ya Nzambe. Koya ko visiter peuple na Nzambe. Tikete peuple na ezala éveillé, ezala peuple moko réveillé ya Nzambe. To comprendre dans quelle dimension yo otomboli biso ya Nzambe. Si Eli ya Nzambe, azalaki de même nature ya Nzambe, mais ayebaki koyeba yo Nzambe na mozindo. Tikate ya Nzambe, omema moko na moko ya Nzambe, na profondeur ya Nzambe. Tu comprends qu'il y a un Dieu qui est au ciel. Azali un Dieu puissant. Azali un Dieu omniscient. Azali un Dieu omnipotent. Yo zali Nzambe. Tikate ya Nzambe osungane komoko ya Nzambe. Na bondeli na nkombo na Yesu Kristo ya Nzambe. Likolo na ba malade nyonso. Merci Yesu Kristo pona mosala na ikulusu. Okokisaki ya Nzambe nyonso na ikulusu. Esika nino lobaki ete tout est accompli ya Nzambe. Na bondeli ya Nzambe. Na ba onyoso bazali na ba hôpitaux ya Nzambe. Ba onyoso nkolo bazali attaqué ya Nzambe na virus oyo. Ya Nzambe nguya nyonso maladie ya Nzambe ikona kokanga ekoisama na nkombo na Yesu Kristo. Ya etikete to ikona kobondela Nzambe na tina na pandémie oyo ya Nzambe. Parce que ton serviteur Eli ya Nzambe azaki na maloba Nzambe liboso na roi Akabe parce qu'il avait l'autorité ya Nzambe pesaki ya Nzambe pona kokanga mbula ya Nzambe na autorité ya Nzambe pesi biso ya Nzambe tozali Nzambe na capacité ya parce que yo alléluia o capacité biso ya Nzambe yango ya Nzambe na sena maloba na yo nkolo na telemi ya Nzambe kolobeti likolo na pandémie o ya Nzambe ko arrêter na nkombo na Yesu Kristo de Nazareth yawe yango bokonzo pesi bana na yonkolo yango bokonzo pesi biso ko arrêter likolo ya Nzambe na onyoso ikona kopesa gloire pa na yote ozali Nzambe malamu. Merci nkolo. Merci nkolo. Merci nkolo. Merci nkolo. Zona nkembo na nyonso. Merci papa. Merci pona maloba na yonkolo. Pambola ndeko moko na moko alandi biso ya Nzambe. Tikate nkolo o ezangi nkolo yo obakisa pe okokisa na nkombo na Yesu Kristo. Ozali Nzambe nkombo na yo kumisama na nyonso to bondebe na nkombo na Yesu Kristo ozali nkolo mokonzi pe mobiki na biso banso to lobi amen amen amen. Tikate Nzambe apambola yo apambola biso